Sepela, Lomingo na Tumu Ibalero Mungu. Bandeko, Leloto Koyoka Nengen Zambe Tata, Azali Kobiaka Abiso Mpani Yaye, Mboto Zwafanya Wasono, Be, Toko Kako Mise Abizale Labia Biso, Toso Abongo, Libiki Ya Kristu Alenge Eni Biso. Litania ya Mungu. Sokoto la nzela ya Bwana, tokolia limati ya Nzambe, Tata alengeli biso. Liloba ya Nzambe lokola libomami yokuku ya biyele. Eteni ya limwa, molomomo ya mbokino motoba, na limemi ya mtu na takitani. Oui, t'es dit,
Molongo masomi na mitano kino tuku mibale. Lisusu na limenya tolanda itani. Alléluia, alléluia. Mon conti, pensons à Potsi à Eliasse Nayo. Au collé, il s'agit à Potambo et Potsi. Alléluia. Thank you.
natia kibino na kubila kabino te uyu akudia nsoto ya mwana wa mtu te uyu akumele matile ya mwana wa mtu te akuzwa pepo mwaibarubiko te ya mwana mokolo na nipati ya suka akuzungi na nikamuni ye kwe akukokisa ya mwo tala suka lipa liye uzalani susu lipa te e komi nsoto ya ngayi makila makivino eye komi makila makayi ako kamba miso ako te ya bayiko ni bayiko te bako kako yiye na naisika eye ye anikipe bakoma bomo togo sila bonzame mubima bomo nana uye kosala kiteni ya isato omo kolo manitano bako baka ye kuruse maso bako kisami tout est accompli entre tes mains Seigneur je remets mon esprit na kokisi maso ya boana maloba maye bazali maloba makasi utokala bandeko mingi babetaki tembe kutu na ntango wana soki totangi evangile ya yesu kristo lokola santrio wana komi bato bakobendana mwana na mwana bendana bakeikei batikali mokebo ye atuli bango sika balobi na lobi maloba ya makasi bato bakei bongo bino bokei te mpona nini eyano ya yesu eyano ya lien mokonzi tokende lisusu nzambi yo ozali na maloba yakona lobi maloba maye maloba mandina eklesia ekosongela maloba maye nzambi eklesia emoni te ezali maloba mabosolo yango wana otokala maloba maye makomi okati ya eklesia liziba lya ukaristia ukaristia esambu oyo tokosambela oyo tokokonza lelo na mbokwa kasi awa tokomona ozindo wa maloba maye tosengeli nde kobituna mpo na nini maloba mana kristo alobaka maloba mana mpo ya biso bato mpo ya bapostolo baye baye bazalaka wana bakota na bozindo wa likambo ya yesu kristu yango apesaki maloba mana maloba maye bazali na ntina mpo ya biso bato nzambi bomoi wa biso bozali bolai kristo alingi te tozwa nzoto na makila maye mpo ya bomoi wa seko tozali sika awa osomola na le présent me alingi komema biso te na bomoi bokosuka te yango wana atiki biso pamba te akopesa bomoi akopesa biso lipa nzoto ya ye akopesa biso vino makila maye mpo te na mobembo moye te na suka tozala bobele na bomoi oyo ye ayei kopesa biso mpe bomoi oyo tosengeli kozala na bango te ekokoma na suka na bozambe awa tokokutana olobabola kata bozindu bwa maloba maye tosengeli koyoka na evangile ezali malamu toyoka oyo balobi na lopoto celui qui mange celui qui boit demeure en moi et moi je demeure en lui ikoloba oyo akolia oyo akomela akoti okati ya ngai mpe ngai mpe nakomi kokisa epai na ye je demeure en lui akoya kovanda epai na biso kasi yango mpenza alingi te biso tokibonza na ye celui qui mange mon corps celui qui boit mon sang demeure en moi tokokota tokomiyebisa na yesu kristu oyo ezali na ntina mo ya biso ndenge nini mokomoko ya biso akoki komiyebisa bipai wapi kristu azali soko tomiyebisi o kristu tokomi okati ya kristu nani
yango akoki kusimba biso kuboto? Nani yango akoki kusimba biso? Soko tomiyengisi ko Kristo, nani yango akoki kosala biso mabe? Nani oyo akoki kolakela biso mabe mpe mabe wana bakobela biso soko tozali kati ya Kristo? Abandi yango mpenza koloba ole nzoto ya ngai, omeli makila makai, okoti okati ya ngai Kristo. Ngai nde nakosimba yo, ngai nde nakobomba yo, ngai nde nakobatela yo, ngai nde moto nakokundela yo etumba. Tokanisa na etumba eye ya mopepe tokokutanga na Filimo ezanga soni mpe makila ya kaokundela ngai yo eloka na ngai. Soko mikotisi na Kristo, ye nde akobatela, ye nde akokonza, ye nde moto akosukisa. Tomikotisa na ye na ye ndenge nini tomikotisa na Kristo? Yango mpenza awa tokundoli makama maye, topesa kasi ukalisia nzoto na makila ma Yesu Kristo lokumu losengeli na yango. Makila ma ye akobikisa nzoto eye ekopesa ngai makasi na kosepelanga na losango loyoda Saint-Ignace wa Loyola corps du Christ. Sang du Christ enivre-moi, corps du Christ fortifie-moi. Sang et l'eau qui sont sortis du côté du Christ purifie-moi, sanctifie-moi. Dans les plaies de Jésus, cache-moi Seigneur. Po ya kolakisa te ye nde elombe, ye nde oyo akokundela biso etumba. Bongibongi tomiti epai ya ye te. Yango na mpokwa ya lelo toyei biso basoko bana balibota liongo komibonza epai ya Kristo, tolingi kokota epai na yo, tolingi te kokomba osukola biso. Demeure en moi mpo te ye akoka kodemere na kati na biso. Tosantisa, tokumisa, topesa lokumu losengeli na nzoto na makila ma Kristo. Yayebale kasi oyo tokolobaka adoration ya Saint Sacrement, tolokola sango Pape François alakisi biso miséricorde de Dieu, miséricorde divine. Kutu nayoki pastoral, pastoral de la miséricorde. Pastoral de la miséricorde. Tika de Noyako, c'est à vous et à Eucharistie ensemble. Kola qui sawa, la comité la wana, mon conzi, n'a yé comité qui est pas na yo. N'a yé na yé, n'a yé comité qui est pas na yo. N'a yé comité la yé pas na yo. Zami na yé mité, makina ma yo, Yesu Christo, de l'onga na kaya. Zoto ya yo, n'y kopi sa kaya makasi. Zile ezali lisusu molai, nasengeli kosala misala ndenge na ndenge, nasengeli kosalisa bandeko makasi nazali te. Makasi makuta wapi? Kasi na nzoto ya Yesu Kristo. Tala bipai wapi biso bato, biso bandimi tosengeli boye kopesa lokumu, komibonza na Yesu Kristo? Awa biso tokomibonza boyepai na ye oyo lopote lobi et lui va demeurer en nous. Talon est tombé sur ma casse. Yahouana va tout qui m'a dit ma casse, ma casse. Tout kanisa, tout banane de mou, komi kanisa. Mbalabonu na koulou kaliste et sample. Ndegeni na koula kao kaliste et sample. Et l'oukoni ne koupe ki sangay na koulou dans le zon de la makila ma Christou. Bomo y wakay bozali, molaï. Na sengeni na gisa disi ya Christou. Mbalaboni na mitiki epai ya Kristo. Mbalaboni na kumwisi nzoto ya Kristo. Mbalaboni na ekomikwaka o makolo mabu ukaliste esanko na komilela Kristo yoka ngai mawa makila ma yo mapetola nzoto ya ngai molimo mwa ngai motema mwa ngai mapetola losambola ngai mpo te losambolona lokobela tata lusimba motema mwa tata mpe tata kokikisela ngai grasa ya ye.
mbalaponi koyi koloba na ye ete tala nzela ezali molayi nalembi naleli naleli nazangi makasi pesa ngai makasi na ye makota na okanisi ya esambu na nzoto ya yo tokanisa bandeko mpe bazali bipai na bipai bazali mosika bazali mpe na mpasi ndenge na ndenge libiki likouta nde na maloba na yesu kristo tokanisa bai bazali na malade Okay.